Nde ntango oyokaki keno chanteur na bino moko awenge Emile alias de Mingongo na Fally Ipupa Aigle, oyo mpe azali artiste ya monene na kati ya mboka na biso. Te, namona yango eza dia bacomédie. Namona yango eza bacomédie parce que omoni babêtises ya kosala, koluka kocréer mwa buzz moko boye. Batalaka mpe eza bitinda mosusu, bakotinda okei, oye mosusu okei mpo oye te. D'abord, Emeli aza voisin Dingwe, mwana Matete, c'est-à-dire epo aza lipasa. Donc c'est-à-dire que soki ngosala aventure na ye, okobetama mabe, okobetama mabe, okobetama mabe. Na minute événement bato bayebi kaka na monde ezaka moko, le 30 juin, concert ya oyo ya Wenge 4x4 oyo monde ezozela, oyo eza pena na baprésident ya République. Omona pena président ya Guinée. Ntango omoni Papa Chéri abike, Ferre aza mwana suka Wenge. Le roi d'Afora asali conférence de presse na kati ya Afrique du Sud, abi Ferre Gola aza mwana ya Wenge. Donc c'est-à-dire eza bacomédie, batikali kobunda te. Bozobeta lisolo bien ke bato bazali na kati ya salle ya sport, na kati ya salle sport. Yebisanga, na salle sport bato bakosala bango salle nini? Bagymnastique. Est ce que bato bakobunda? Po eza na bamaître na bango oyo balakisaka bango. Omoi te komi comédie, balingi bacréer buzz. Buzz wana ekosimba te, po événement ya buzz eza te na moko oyo. Na minute événement ezaka moko, le 30 juin. Ata Nzambe aye, bayebi kaka le 30 juin ekosimba. Amfumu lengilengi betu tuyangaleli keri ka kukominidisele mbabu batungeni mfumu inu keri kushe. Ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo YouTube Metro Makengo Télévision na Suisse ozorudu gwankunga mimbodi ima théâtre mwana mambodi landa YouTube Télévision. Salon Flori. Mama moi mwene mamwene kuna yuyuvuna. Roger mwana mama maganda boyigoyela ungeriki maganda boyigoyela. Ya fils lengi lengi. Ah, Ferose yagine Ferose, Ferose makangwe, Ferose makangwe. Ah, Metro Makengwe. Shadombala. Ah, Makingumba. Merci, fidèle internaute de Metro Makengo, tapis rouge, merci. Vous allez toujours continuer à renouveler confiance à la chaîne O parce que Bobby awa ya bino Christian Vangu Vangu le papa Bombo azalaka toujours à jour pour kokende kolukela bino baactualité, kokende vraiment kolukela bino baactualité ya moto. Ndenge tomesana kolobaki awa, topanzaka bongo nteke na bainvité na biso. Alors torappeler vraiment na bino bosabonner encore une fois massivement na kati ya chaîne na bino Metro Makengo, tapis rouge, ekosala vraiment kitoko mingi. Alors lelo vraiment, j'ai le réel plaisir de vous annoncer que nous allons recevoir Papi le Prince, donc molobeli ya mboka oyo azalaka bongo pembeni ya le roi de la forêt Igwe Ngiama Werrason. Donc tokosola par rapport ya tournée na bango. Biso nyonso toyebi ke no le roi de la forêt autaki bongo koséjourner na kati ya Afrique du Sud. Donc lelo toza bongo na Papi le Prince, pardon. Donc tokobeta mpe masolo concernant actualité oblige. Boyebi ke no événement eza moko le 30 juin oyo, donc retrouvaille ya Wenge Musique à 4x4 tout terrain. Donc restez zappé sur cette émission. Tout au long de cette émission, vous allez apprendre des détails concernant ba mouvement na bino nyonso wana entre Wenge Musique Maison Mère na Wenge BCBG 4x4 tout terrain. Rapidement, je m'en vais à remercier balobi mon boss, papa Simo Makengo Tabaka Motema ya mama Christelle Mbumba. Donc je dis aussi félicitations à mama Pamela Power, hein, mama Pamela Power Lomama. Donc autobotela biso mwana na biso ya kitoko na kombo ya Daniel Lomama. Donc mwana na biso, étoile na biso. En tout cas, félicitations encore une fois, mama Pamela Power Lomama Motema ya maître Nzete le Grec Lomama na kati ya South Africa. Alors Héritier Jamba le caméraman a filmé bongo dessin animé ya Kirikou, toza vraiment koparler même langage, ofungola biso déjà na plan d'ensemble po ete bana Wenge Musique Maison Mère bamona ya bango molobeli Papi le Prince, à qui je dis. Bonjour. Ouais, bonjour Christian. Boni santé les princes. Ouais, par la grâce de Dieu, merci encore une fois dans le monde na baotala biso. Là na kozala ingrate banda parole sans pourtant na remercier mon boss azotala nga na en direct à Palais Sonic, Ah oui. Le big boss, le roi de la forêt, motema mama CDJ Mampata, mama oyo abota bana ba idika ba américain na ba américaine. Bakenda na pays bato na États-Unis ba distinguer kuna. Na ba américain bana ba distinguer te. Donc c'est-à-dire ezolakisaki en tout cas famille Makanda eza d'abord na bénédiction. Merci à mon grand frère propre archevêque Bem Lobobo, monsieur Zoro Fénéa. Et pourquoi pas na honorable Timothée Timanga, le petit Sarkozy, na Bruno Libuka Monga propre. Et puis merci na yo, et puis na site oyo. Ndenge toatala biso, bosabonner toujours mpo boyoka bapapier le prince. Donc baquestion eza oyo, baréponse eza yanga. Merci beaucoup. Donc, Papi le Prince, les gars, tout le vraiment, tout ça, Papi le Prince, toujours, Panzanteke, donc, Maman Patience, Kabisa Kazadi, moi, ça pembe depuis la France. Alors, Papi le Prince, au-dessus, comme on a, lelo, pour la première fois, on a musique à maison mère, na South Africa. Donc, naki, séjour na bino comment eleki no ndenge? Ouais, vraiment ça a été bien passé parce que comme on a mené tio totikaki awa na kiata Kisasa, Jordan Isenga lela abi non, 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 Afrique du Sud esalama bongo te. Yango nazo remercier bawei parce que bato bakufa, faut koremercier mpe bango parce que baza bato, parce que omoi ntango le roi de fa yembaka mpo na Ngola, bayambaki nga lokola roi. Donc c'est que message wana ekendaka ti epai ex président na bango zompane Mandela, ti akufa kuna azalaka deya na message wana. Sikoyo azotala sikoyo conseil le roi de foyer na kati ya Afrique du Sud, mais moye moya alamuka eza te. Yango moni bandimai ke alotisi bato ndoto, mpo nga mpe nalotaki ndoto, alotisi mpe bato kuna ndoto, nde bazwaki couronne ya Shaka Zulu, bapesi le roi de forêt. Donc na minute oyo nde eza boye, le roi de forêt eza roi ya Afrique du Sud. Donc yango mpe ayebisi baprésident bapays nyonso Afrique, boyeba na bapays na bino nyonso, le roi de forêt akoma roi. Donc c'est-à-dire vraiment ça a été bien passé. Oyo eza ya makasi, etaki ambassadeur de la paix asalelaki cope na ye, mosala na ye ambassadeur de la paix, azwaki temps ya kosola bandeko na biso oyo babengi bacombattant, avandi na bango, basololi vraiment, vraiment. Donc bacombattant bakompane, atalisi bango toza bafamille. Lelo koza ana kati Afrique du Sud, mais tata mwasi na bino avanda na Congo, ola Afrique du Sud, mama leki na bino avanda na Congo. Donc c'est-à-dire que toza biso tu bacongolais, mpo makila na yo eza wapi? Congo. Mutolone bakundango wapi? Na Congo. Ozompa. Donc c'est-à-dire toza bomoko, couple na biso eza boye, bino boye. Bango mpe bayebisi ye ke biso mpe tozoluka bodefendre na biso mpona makambo ya mboka boye boye. Le roi dafa azwi yango. En tout cas vraiment ça a été bien passé. Eza esuki na félicité wana, eza ce n'est que le commencement. Après babi la charité bien ordonnée commence par soi-même. Donc c'est-à-dire quoi? Avant tokende Europe, il faut tobanda d'abord en Afrique, parce que poto ya biso Europe eza Afrique du Sud. Yango tobandaki na wapi? Na Afrique du Sud. Le roi de France na bango, tala lelo na minute oyo, premier artiste abeti na kati ya Cape Town, c'est le roi d'Afrique. Mboka eningani, toye ti na kati ya stade ya Johannesburg. Donc c'est-à-dire na minute oyo bana Cape Town, nayebi coach Ngia baza wana, merci na nde boyambi le roi de forêt, merci na oyo bolakisi biso bolingo ya makasi. Donc biso mpe tobosana bino te, parce que vie na biso eza Afrique, po to tokendaka kokende nde na minute oyo nde tosola. Loyebi bien ke kala mingi te Papi le Prince azoki États-Unis. Mama Sideji Mampata na président na nga le roi d'Afrique balakaki bino déjà, nazomema Papi le Prince na Pi Roger na Johnny Milongo, cameraman na biso, États-Unis. Donc c'est-à-dire atanga naki États-Unis, mais bébé Fatou aza, Princile aza wapi, même aza. Donc makila na nga etikali wapi? Na kati ya Congo. Donc nous sommes des Africains. Merci encore une fois na nde boyambi biso. Merci na badélégation tout eutaki poto eyaki, baya Wuli Pensieme, merci na Sele Mfumu de Paris, merci na Guy Malela, merci na Chikito Bangu Alemo na Paris 16e, président don na Lille, merci na Ben Mukasha. Donc merci vraiment na bino nyonso to bolakisa mpena bolingo na bino ke bozalaka toujours derrière le roi de la forêt. Alors, Papi le Prince, eza mpe na eloko moko photo martelé ayeki pendant séjour ya Wenge Musica Maison Mère na kati ya South Africa, bato baremarkaki cohésion entre Werrason na bacombattant, eloko bato bandimaki te, eloko bato basatandaki nango vraiment te. C'était dit à quoi bacombattant bandima lelo kofungola bino porte mpo obeta baconcert wana? Bon, eza moto ya moto azala na eloko na nzoto. Moto na moto, omoni Nzambe apesaka motu tu hasard eza te mpa Nzambe. Donc soki babengi yo te kozala président, ondima président te. Besengaki kaka le roi de la forêt, parce que ye nde moto aza na domaine wana. D'abord il est l'ambassadeur de la paix et puis aza na domaine wana ya koyeba kosolola na bato po kotinda moto wana. Baartiste ya mosusu, so aleki na TV, akomi ne star. Moleka na TV, mogafe nao po par rapport art eza te, l'art de parler zovangu mwana to aboye. Le roi d'Afrique ti akendaki wana parce que eza d'abord art Nzambe apesa ye, et puis aza na mot po tovanda na Congo na bino tu awa. Tovanda 3 jours ya ville morte na Congo awa, batia conteneur ya Kingasani, omona ni général ni colonel nayebi te. Soki comprendre, moto akenda kolongola nani, Werrason akita ntina Kingasani, asuka bolongola nini. Eza moto ya moto akaka na don na ye. Esenga mpe le roi de fa ntango aye asoli na bandeko na ye, parce que ayebi baba bandeko na nga zompane. Ntango ba bazwa bakombata lokola babenemi, babenemi te, bazodéclare badroit na te. So comprendre, baodéclare badroit, mais déclare droit na acquis na te. So comprendre, pourtant ozodéclare droit, faut déclare na esika oyo ozosenga droit na te. So comprendre, so ntango siko kope ye okoma, baye kointerdire bamusicien oyo bamusicien basala na politique te, bakutana na bagouverneur ti bakendaka poto. Ministre na biso a ministre ya biso a ya nini, ya enseignement, Willy Bakonga, aza kuna poto ti ye soki akombata mwaki oluka tozonga mpena normal. Aza na poto, so oyoka moto akoya koluka ye, moto aluka ye te. Eza kaka Wera abeta te, JB akobeta te, Kofi akobeta te, nayebi te. Sozo comprendre, donc c'est à dire si ozodéclare droit avec qui? Mpo le roi de la forêt, vie na ye eza musique. Soki moto apesi ye mbongo, yo Christian Vangu, soki opesi ye mbongo, akoyemba o. Nayebi te sozo comprendre, eza normal. Sikoyo yango le roi de la forêt bai bon na prendre le devant, parce que charge ya mboka oyo to eza epa na nga, parce que artiste ya numéro 1 ya Afrique mobimba oyo aza populaire, c'est Werrason. Yango moni Michael Jackson akufa na souci ya Werrason, mpo basala même pas featuring, atinda na papa na ya awa nete. Sozo comprendre, donc c'est à dire quoi? Le roi la fata bon nakotikela kopo epa na nani, parce que charge eza yanga. Nde alobaki ni bon nazwa le devant. Ake abengi bandeko ne, ayebi baza bandeko na nga. Le roi de la atalaki te kombata te, atalaki bango bafrère zombal, bafrère na nga, bandeko na nga. Nde afrontaki bango, akutana bango, parce que babandeko na ye. Yo nayebisi yo, bakozala kuna, mais peut-être tata mwasi azala ana, donc makila nyonso ezali ya na Congo. Le roi de fa mpe oyo esengaki asala, bandeko na bacomprendre, bapesi mpe le roi de fa message, parce que aza messager, ambassadeur de la paix, aza messager ya makambo zopane. Donc c'est-à-dire akotransmettre yango na bakombata nyonso oyo wana ezaki ebandi wana. So la charité bien ordonnée commence par soi-même. Donc avant toye libanda, fo tobanda nao na Afrique. Yango toyotala sikoyo na kati Afrique, mpo to na biso Afrique eza nini? Afrique du Sud. Yango tosali, tobandi liboso wana. Alors, merci beaucoup, Papi le Prince. Donc, totikala kaka nanu na dossier ya séjour na bino na kati ya South Africa. Mais Papi le Prince, komona kobanda à l'époque ntango bozosala bapréparatif ya Zénith de Paris oyo erataki, bato bandomona mpe nde yo bande kobundela Wenge. Parce que pendant tout ce temps-là, Sankara aki nano bango bambuye momo oyo concernant makambo na ye na Wenge Musika Maison Mère. Papi le Prince azalaki mutu oyo mpena obundelaki Wenge. Et aujourd'hui, na grande surprise ya bafanatique nyonso ya Maison Mère, bamoni liste esalami, bato bakokende South Africa, Sankara kei, Papi le Prince otikali. Esalaki ono ndeni? Te, esangeli oyo te, parce que nga mona alobaki officiellement devant mama na biso Sideji Mampata, ntango avandisi réconciliation nga na Sankara, nabaki vis-à-vis ya santé na nga na voyage te. Nga nalobaki officiellement, bandeko to bajournaliste baza na bémission na nga oyo naboyaki na bino kokende te. Nga nde toza na bino awa, j'espère que outi oloba mama zeni to torate. Après yango nazwi bambaso nde nayabona na problème d'abord ya santé, nde navandi boye na yo. Nga nakobénéficie kuna te. Bongo nakenda na baAfrique du Sud oyo eleki, nakenda ba Dubai oyo eleki na side zompane oyo esika mpenza. Donc vie oyo na Canada ebanga yango, na États-Unis ebanga. Omona mpenzake artiste américain moko aye kosala visite na Dubai, parce que eza pays le plus touristique ya monde entier, oyo na mutu to avanda na poto face ani aya kotala ntango na misu. Nabeta yango trois fois. C'est-à-dire d'abord eloko ya liboso eza na santé. Na nayebi te sozo comprendre nde tovandi oyo. J'espère mo nde tosala émission te, mozo comprendre ke naa na problème ya na ngai oyo naza nango. Nalobaki yango vis-à-vis epai ya mama nayi mama nde naa boye Afrique du Sud. En tout cas. Esimba te, nakende barendez-vous nga na docteur. Zompane epermettre na badate oyo baotya, et surtout mpe nde opromettre nga États-Unis, naboyi pete na kozwa cheville na kati ya affaire Afrique du Sud, naye kozanga motu ya poto, mpo nazobanda poto na motu na États-Unis. Zompane, ngai nazobanda mpenza bapapier, ezobanda nde na États-Unis, na ndokita États-Unis, Canada, na ndo ya France, na nazala kuna grand frère nanga Xavier Bem Lobobo, na kuna naye namona Akim Poste de Lausanne, namona peut-être Léon Mundele na Japon, namona ya Uli Opelela Mteto le Japon. Zombani, nazokita, namona président Mbila Kolo Niko Mundadi nete zozombani, namona bafatu boa vida, bama Moniki na Lwanda. Zombani, na nini okita bandisanga te, na ozwa peut-être pas. Donc c'est-à-dire que papi, na minute oyo Bruno Libuka otanga parti États-Unis, Peri Mosengo wana États-Unis, Ken Mosengo wana États-Unis, ye mo Piti Mbomo wana États-Unis, Alex Sima États-Unis, bayebi ke bazozela nga nde ya mort. Premier porte-parole baozele depuis histoire, baporte-parole bande eza ngai. Bakofaire voyage, okende voyage, mais bazelaki yo te. Mais biso bavoyage, biso komi loba bamenace, c'est pas le roi de la forêt. Amona milake tozokende na mutu oyo bazozela ye, faut na baozela yo. Yo bazeli yo te, siko okei kaka ose retrouve na trois ketch. Merci beaucoup, Papi le Prince. Donc avant to pour notre dossier ya protéger base, donc to Mais sikoyo sanga so akendaki parce que ntango tozalaki, ntango sanga kuta oyebisanga prince mpo na noboyi na biso te, ça ne tient pas, mpo natikala parce que oyo omonaki réconciliation nga na Sankara de Kunta na bandeko na biso, chef na biso Papi Kakol, omonaki maître Ninja Sikatenda, omonaki CG na biso Junior Katakata, omonaki Dorta Pichu Musungu, omonaki nde tovandaki. Donc mare avandisa biso, elakisi ke mama aza mama bolingo et puis mama bien parlé, nana besoin moto aloba te. Tu oyo nyonso tu bolobi, nayoki awa parti eta États-Unis, naza mpe na besoin nalongo na moko te, natika moko te, na na besoin na bino nyonso. Donc c'est à dire ke tovandaki wa, tosololi na esi eke ngai na okende te. D'abord saka ifo bato bayebele omosaka aza na mokanda. Bokanisa tous les voyages ya Wenge te bamemaka ye, faut sikoyo bato bayeba nano. Sanga nde aza boye, ye aza na niveau Sankara te. Ye matama lowa popota ngai, ye na niveau Sankara, yanga kota na kati ya histoire. Est ce que histoire baporte baotanga merveille? Oh, yo papa no abota yo no propre, bamema ye pa Kofi. Papa nazalaki animateur ya Kofi, Titie Wing, bamema ye pa Kofi. Yo mwana ye bamemi yo ti oya mpe na mwana oti likambo nini na famille ya Kofi, likambo nini na famille wana? Ngai ya na ngai so déjà papa na bamemi ngai jamais. Nga baomema nga, bamema na papa se banomema bino ti descendance ya vie na bino mobimba. Yo mwana kati banotanga bafamille élargie te, se bokenda na famille élargie, eza soni na famille te. Papa bamemi ye, mwana bamemi ye, baoya omema na mwana, mwana bakoma na koko, soni na famille. Donc c'est-à-dire kotiama lelo Merveille Rambo azobeta toloke bino. Nalobi yoka, nayebisa yo d'abord, Merveille Rambo aye première fois na vie ne fa remisa Kofi mpo amoni papa na ye, papa bota ya mona ye te. Merveille Rambo aviva epa koko, epa na bango, aza mwana na ngai na Lemba. Omoni so oleki cheche, oleki bar oyo olandaka oyo bakoma chez les boss, et puis epai ya koko ba Merveille, nga mutu mwana nayo, mwana na nga zompane, c'est mon fils. Nayebi te so na obeta bino moni na vie, tobeta lukuta te, tobeta bahistoire vrai. C'est mon fils, ana droit koloba te. Ntango nawutaka badubai, yaka kolanda ngai, nayebi te so tocomprendre. Lelo Nzambe asali yo grâce, kokende na vie na bino nini yango se compare na Sankara. Tozonga mpe na bato, Sankara aza dama mokanda, nayebi te so comprendre, aza trois fois parent français, nayebi te so comprendre. Moto oyo se compare na ye, otinda ni cochon, ni ngulu, ni lapin, yo mo oza moto bamemaka, nayebi te so omona so babiso nde toaboyi te, bamemaka, bamema na papa, bamema na papa. Donc bazokende, eza descendance, ekomi pluriel. So bamemi papa, bamemi mwana, ekomi pluriel. Sikoyo ntango babeta lisolo ya voyage, omoni na baage oyo Christian, na baage ya Papi le Prince, aucun jour Papi akosonge poto nake na Kini, aucun jour Papi akosonge poto, parce que ngai nakomi na age ya koluka bana na nga. Nde natinda mwana na nga liboso na Fatu, nakomi koluka sikoyo natinda Ben Musheni, natinda Prince Lay. Bo mwana nga liboso na Italie te, to nauti trois Dubai na nga. Mwana liboso natinda voyage wana. En tout cas, bravo. Donc c'est à dire que ntango bango bamemaka bango, ngai nakoma niveau kotinda. Tokoza jamais ndenge moko. Ah oui. Yo tokende na ide, bamemi yo, oke oyoki sentiment ke ya ketch, jean, body. Ngai sikoyo na bando bule, sikoyo raisonnement avenir ya bana na ngai ekende ndenge nini? Nakosomba lupangu nini esika boye? Nakosala boye nini? Ngai naza le seul mutu oyo tokenda kobeta na Maluku, tokobeta epa Papi Ewa. Bato tu bavandi ya Maison Mère, biso totondi. Ngai nabimisa liboko, nayebisa bukumesa kuna zompane, nalobi ne officiellement nde toya boye, nde toye mpano bourgmestre, faut tozwa ba résidence. Bourgmestre apesi abi comme olobi boye na miso ya bato tu, tuna bango 25 hectare ya bato ya Maison Mère, tozwa bampangu kuna. Se ngambu naloba yango. So au moment nga naoluka mapangu, ye azoluka nini? Sentiment moke. To nde mo te, to nde mo te. Nga mwasi nabotane liboso ana Paris, Chancel. Mwasi nabotane liboso ana Paris, donc mokolo amona nga, mona lowa vi moyeli. Te koloba boye te, parce que ntango soki akomana mobali kote. Ngamu naoloba na yo, mais sikoyo nayebisa ye nga a nde naabona madame na nga, leader de leader oyo toboti Ben Musheni, toboti Prince Ley zopane. Naabunda mpo na mwasi oyo nga nazali awa, ye mpe na bana ne basani bamata ndenge ye mpe avanda na Poto, na mwana ne mpe nde avandaka na Poto. Ye mpe oyo nga nazwa, il faut ye mpe avanda na Poto na bana na ye. Mais nga nasalaka cope na nga kotiaka bamerveille na kati ya cope oyo biso tobeta lisolo ti akóma te, po leader na bango ye monde azana ayebi bien ke Petro aza na niveau akoloba te devant Papi, devant sa Sankara, po eza cope na biso créé. Biso obimisa bato ebele, tobimisi na bajournaliste lo bakóma na image na biso na bango mpe otya makelele. Donc Petro wana alongola na cope, azoluka nde actualité comme aye azwa mpe actualité, mpo bango baluka bato actualité. Bango bazalaka bato ya bese, baya olanda nde bino, balanda nde bino. Ah, na créé lomo mpo na ndenge abe bese, mpo omoni biso, omoni bamusicien to ya Congo bayebi yango bien ke nde baza na moto aleki Werrason aza te, parce que Werrason le roi de forêt aza na baguerrier oyo soki kaka omeki kaka sikoyo, pan, Saka abimi, Papi abimi. Siko bango mpe balukaka tomeka mpo ta Papi oloba Saka abimi, kombo nanga mpe sani etangama mo nde bayaka nde na kopi mpo biso to bakombo na bango. Alors, merci beaucoup, Papi le Prince. Merci, bato biso vraiment baozwa ba détail. Tobeta sikoyo lisolo ya protéger base. Donc bon, nanya na sudi no mwelo mwa moke par rapport ya page Instagram ya Werrason, tomona euti de 600 000 abonnés de mbala moko 3 millions d'abonnés. Eloko wana, on dirait bato balobi bosali mwa baje moko boye kaka ndenge ezalaka, biloko mo Bagoogle, biloko mwa bongo. Okoki koloba nini mpona bato bazodouter na nombre d'abonnés ya le phénomène Werrason? Na nganga nde na explique yo, comprendre réalité moko. Moni baévénement, moni wana eza niveau na biso te. Toya obeta makambo ya baabonnés, tobeta makambo ya bavie, parce que na yo Abonné de 600 000 à 3 millions espace à un mois. Naye nakende na yo, moni neti wana boye, émission tosala soki ebeti oba j'ai fait du Werrason. Lelo quand on parle du succès, quand on parle o réussite ya vie, oloba j'ai fait du Werrason. Lelo onoba j'ai fait du Werrason, mpo motu ayebi yango ke leader le plus populaire zombwe ya Afrique eza nango Wera. Ata Nzambe aye yo, makambo nyonso toyelaka ye, omona mpe kaka yeyela ye to ezaka ye ti. Donc ozwi 2 millions d'abonnés espace à un mois. Nayebisi yo, photo kutu ye mo atiai na Instagram, tokomona combien de millions. Mais towana tant te, toya biso ya bato oyo ya mikende mpo baya koloba toyona bamillion wana ya baage na biso te. Wana mpo tuna mutu na pesa charge wana eza innocent. Il faut aéduquer bato oyo baluka babebana na bango. Innocent éduquer bango na bavie wana, age na biso te. Zombwa biso towana baniveau te. Biso ezaki mutu tu so asali bavie na ebele, olobake j'ai fait du Wera. Alors, merci beaucoup. Alors, sikoyo lelo protéger base, tomona mwa baremarque moke, babi bagénérique ya Werrason, baanimateur na bino par mal eloko trop de bêtises avant toyoka générique ebetama par rapport tonki à l'époque ya baBill Clinton, basele Oscar. En tout cas, remarque eza nango te, ezaka juste kaka compréhension ya bacongolais. Congolais ndima mutu te. Moni congolais lelo akotala Fila, Fila aza meilleur artiste epa mpe nanga mbaliso zompane atravaille, mais mutu moko azoboya mpenza. Mutu yango azoluka gene ya 500 femmes, azoboya mutu oyo. Akokabela ata 10 000. Congolais akotala mpenza ye mwana mwasi moko kere azobima oke bulo oluka papier mpo basala émission, mais jeune nana avandi, ah, oyo nyoka oyo pecho kaso pete abima na ye te, alinga ye te. Congolais capable oya epa feza alafu aye pene epa feza alafu, ayebi ke batekaka liboke boye, mais ye adéforme liboke ya feza. C'est congolais. Mota tobimisaki protéger base, congolais abimaki, mais se ngai aki le droit oyo tozoyebisa o ekende censure. Bayoki moto aloba bien, nayoki mposa ya kofiba eloko ya mwa secret, bakomisa mwasi ngai nao tobima awa, tokoma na coin, tomoni manga, bayesa biso o manga ya mbeli oyo ya kofiba ka bamama na baboya koloba kofiba. Ntango censure ezwi bato ya mayele, bato balata manete lokola masa nanga fila, otali mpena manete ya vie claire. Fila bonganya. Bonganya. Ye komwa na ngai otanga bonganya te. So natali bonganya, erapelaka ngai masa oyo akufa, oyo azalaka misi ya Bokecu, Blaise Bonganya. Yango nabengaki ka fila na longola bonganya, erapelaka ngai. Sala souci parce que baza bameilleur mito banda ozala na bango, ye Chabert, Blaise Bonganya, Papi Nkoi, mwana ya Bokecu suki oyo toanda ata mwana bango ensemble. Donc c'est à dire quoi? Congolais aza bongo. Tant soki bango batali, bacomprendre ke insanité eza te, yango wana ezongi te, yango ebandi obeta te. So talaka biso tobimisaka titre ya pamba, bakanisi lokola protéger base eza disque, protéger base disque te. Signe na biso koyo nango contre boule zomprendre. Donc protéger base eza titre ya générique, et puis générique ya moko te, ozomprendre. Tobambi yango, ekangi zo kaka titre ya générique, ese ekangi monde, ezolobisa boye. Bon, tanto kobamba sikoyo yango mo single mote mabe, mote mabe koya. Eya mpena bamoto longo bakibwisa à l'époque. Christian Vango, le roi dafa akufi te. A igwe kolo moto asalaki busa mpipa, ye moto asali protéger ba ah, c'est-à-dire c'est l'homme qui contrôle le territoire du royaume Congo systématiquement, détient un pouvoir extraordinaire capable de guérir même les maladies. Son pas. Nous devons raconter Werrason étant la lumière de la musique africaine parce qu'il a porté un coup de projecteur dans la musique. Grâce à Werrason, lelo, ils ont physionomie place tout yoki na Rwanda. Pour ceux qui ont vandi na bar, ceux qui le roi d'Afrique, oyoka Ferre, oyoka Héritier, oyoka Fabregas, oyoka JDT, oyoka Bill Clinton, oyoka Celeo. Zopa, oyoka ba petit na biso ba Robino. So mpe tolongwana, oketi na bakoko, oyoka Bina File, oyoka Ibrator, oyoka na ba Patrick Beckham. Donc c'est-à-dire avandisa bino, donc bokoya na bar moko depuis butu feti na bino ntina ntongo, boyoka kaka descendance ya Wera. Kele moto aza diversion total oyo oyoka famille na bango ya wana. Merci beaucoup, Papi le Prince. Donc bientôt là, toujours cité déjà. Donc tobeta siko lisolo actualité ozali vraiment kodomino bazozela, eza bongo ya Wenge Musica BCBG 4x4. Lelo Papi le Prince, étant que mwana Wenge, parce que vraiment mwana Wenge, bato bazo réclamer que non, Ferre Gola, Jésus de Nuance, il faut kaka azala pe na projet wana, donc le 30 juin na kata concert. Alors nanga no question moko boye, Papi le Prince. Est-ce que bato bao réclamer Ferre Gola par rapport ya influence oyo Ferre aza nango lelo? Parce que soki tozonga na ndenge ya kala nde Ferre influence na Wenge vraiment ezalaka te. Lelo, étant que Ferre Gola akoma Jésus de Nuance, le Padre, so ake na podium ya Wenge le 30 juin na stade de Martyr, aoyemba nzembo nini? Akokende kaka po telema ou soit po asala nini? Bon, omoni contrat ezalaki signé pour la 4x4. Ah oui. Zompane d'abord, nazo remercier d'abord le producteur Amadou Djabi na bitumba bundi mpe alongi, parce que bitumba wana bato bazela ngo ya deux personnes, bazela ngo ya Wenge 4x4 te, bazela nde ya le roi d'Afrique na Papa Chéri babeta podium moko awa na stade de Martyrs. Tokoma na veille nango, ex gouverneur na biso Papa Kimbuta abi par mesure d'insécurité concert wana ebeta te. Mais toza na bapem, toza na FARDC, toza na la police, zongo oba c'est sécurité. Donc c'est à dire que soki lelo Nzambe asali grâce ke Amadou a réussir bitumba wana, faut d'abord kopesa merci. Ferre Gola aza mwana suka Wenge. Ntango bazoyo bawenge 4 x 4, batie Wenge naye te, soki 4 x 4. J'espère que omonaki problème eza nini. Il y avait des malinterprétations oyo ebimaki mpo na Ferre Gola, mais ntango omoni papa chéri abike Ferre aza mwana suka Wenge, le roi d'Afora asali conférence de presse na kati ya Fredicine, abi Ferre Gola aza mwana ya Wenge parce que ye moto azwa ye, ye moto akotisa ye. Donc c'est à dire quoi? Ferre Gola est bel et bien na kati ya événement wana. Non, toboyi te, mais ce que ntongo aoya na podium, aoya mpo atelema. Ayebi répertoire nyonso tu ya Wenge parce que abeta wana. Au moment où Kaluji ali na suspension, Ferre moto andaki kobwaka. Nayebi te, ta parfois ocomprendre question. Naza boye, yebake ntango azalaki na Wenge, comme azwa chance ya kosala vocal te, eke bapapa na ye oyo bakotisa ye Wenge balobi azala se bakotikele bavo vocal. Bon, ye sala vocal oyo. So vocal wana, exemple neti exemple batiki bangi batiki. Asalaka bavocal ya bato tu. S'il te plaît, so vocal wana, Emelia, exemple Emelia ye moko azala wana, nayebi te Ferre asala vocal ya nani. Bon, zela. Na ye moko azala. Zela, zela. Ferre ta akoti Wenge, oyebi vocal liboso asala tese na ye, oyeba vocal? Non. Vocal ya papa chéri te. Kati mama chéri, oyebisa Kevine nakoya na kemotako. Omoni vocal asala ya papa chéri? Papa chéri osala yango. Ntango alongwe wana, Kaluji animateur akomi na suspension, Ferre akoma ni animateur. Donc aza na bacouches nyonso oyo so bayise le roi de Fabi sala vocal nanga oyo asali. Et surtout mpe na nzembo Koko Madimba oyo mpe basalela test, akozwa kaka vocal. Donc l'essentiel akoparticipe, le roi de Fo apesa chance nde anda opesa ye. Ntango mutu abeta na asala vocal te, ma voyagea Afrique, akenda. Donc c'est à dire que balingaki ye malgré akutanaki na temps Wenge ekomi deya na baproblème ekabwana. Mais te sozo comprendre, mais soki Wenge ndenge papa chéri nde ezalaki ke abetaki disque ne après disque ya papa chéri ezalaki ya le roi de forêt, mais soki ekoma ya le roi de forêt epe azalaki nga sache vocal, mais ça ke séparation nde muteka ekaboli. Donc c'est à dire que Ferre aza mwana Wenge, bakosa bino te. Bakolo orchestre esi balobi papa chéri na le roi de forêt pa Wenge. Ntango ekabwani, ekendaki na de orchestre, ekendaki maison me na nini kote ya BCBG. Omoni mpe na biso Alain Makaba bakei na bablaise Bula epai ya le roi de forêt, moi bakei na Didier Masela na Don. Donc c'est à dire Wenge ekendaka na de Wenge zompane. So le de Wenge nde elobi so na kobakisa suma oyo nzeta mobesi olobi boni boni mpo ya kokauka. Donc d'ailleurs tozwi confirmation ya présence ya Ferre Gola Jésus de Nuance le 30 juin na kati ya stade de Martyr. Donc bafans nyonso, bagaulois tout, bagauloise tout, bagladiateur. Nyonso, bagaulois bovanda na bino. Le 30 juin boya ko. Nayebi ya na minute oyo bagaulois, Natacha Gola, Natacha Gola otala nga, basparive sparive baotala nga. Donc boza calme, tranquille. Ferre Gola aza mwana ya Wenge et puis aza mwana oyo le roi de la forêt ye moko abenga ye, aloba yango: Ferre chair de poule, voilà comment tu as grandi. Donc Ferre esako akola. Donc balobi maître Nzete le grec Lomama, donc Ferre Gola vraiment ozala bon séjour à Kinshasa na masala nga babi Daniel Moke, petit Jésus. Donc nayebi ke toduma mikolo moi trop. Et merci aussi à le président Héritier Nkoy, garçon BCBG, papa chéri vraiment alingaka président Héritier, garçon BCBG. Donc otonga d'ailleurs baécole a otonga pena bapale na kati ya Kine. Donc ozo bakisa un plus na mboka mpona éducation, talaka baécole. Donc président Fatshi pena alobaki pena tosala pena kaka nde boye ekosala vraiment kitoko. Alors Papi le Prince basalanga d'ailleurs signe déjà na réalisation ke tokomi vraiment na suka ya émission na biso. Tosukisa nano na dossier autant ke oza mwana Wenge nde ntango oyokaki ke no chantier na bino moko ya Wenge, Emile alias de Mingongo na Fally Ipupa Aigle, oyo mpe azali artiste ya monene na kati ya mboka na biso. Te, namona yango eza dia bacomédie, namona yango eza bacomédie parce que na minute événement bato bayebi kaka na monde ezaka moko, le 30 juin, concert ya oyo ya Wenge 4 x 4 oyo monde ezozela, oyo eza pena na baprésident ya République. Omona pena président ya Guinée ayeti awa, papa Théodore Ngema. Moni pena président Sassou akiti awa. Moni pena papa Fatshi abibi na ndako. Talaka, ezali eza première indépendance ya papa Fatshi depuis akota na pouvoir nde ya le 30 juin oyo, première fête nango depuis akota na afeta te. Omoni babêtises ya kosala, ba koluka kocréer mwa buzz moko boye. Batalaka mpe eza bitinda mosusu bakotinda, okei oye mosusu okei mpo oye te. D'abord Emeli aza voisin Dingwe. Mwana Matete, c'est-à-dire epa aza lipasa. Donc c'est-à-dire ke soki ngosala aventure na ye, okobetama mabe. Tala mwana Matete, voisin dingwe. Donc c'est-à-dire eza ngo bacomédie, batikali kobunda te. Bozobeta lisolo bien ke bato bazali na kati ya salle ya sport. Na kati ya salle sport, yebisanga, na salle sport bato baosala bango salle nini? Bagymnastique. Est ce que bato bakobunda? Po eza na bamaître na bango oyo balakisaka bango. Omoi te komi comédie, balingi bacréer buzz. Buzz wana ekosimba te, po événement ya buzz eza te na moko oyo. Na minute, événement ezaka moko, le 30 juin. Ata Nzambe aye, bayebi kaka le 30 juin. Ekosimba te, koleka te. Nabomi yango sikoyo. Moni kope wana, nakufisa yango asi sikoyo. Zompane ye depuis bandi obetelo lisolo wana, omoni komba na bango. Ata photo te. Zomona buzz wana bolingi bocréer, kosimba nango te. Événement eza, bino nyonso tu bogumbamela le 30 juin. Zompane boyanda osambela, ah Nzambe alotisa ata le roi d'Afrique ndoto, obia papa chéri ba peut-être invité oya yaka bana osambela nde événement ezaka bango moko wana oyo bacomédie. Po yo moso otali mpena, Fally akobunda na Emele, tozonga mpena normal. Fally ko akobeta Héritier te. Bongo soki Emele bandeni? Donc c'est à dire que eloko wana batika yango. Fally aza artiste ya musicien congolais, Emele artiste ya musicien congolais. Batika bango basala makambo na bango. Toviva na cope na bino te, internet na ndenge abese. So yo obetaka, beta te. Merci beaucoup, Papi le Prince. Rapidement, ba remerciement pour la ndeko nyonso balandi yo partout dans le monde entier. D'abord merci na yo. Merci na bafan tu baotala nga. Nde kaka toyebaki, chaque mercredi, jeudi tozalaka bongo na Masima Nimba Kasavubu. La eza epa na 155 cours de grand epai ya Toyo Zambota nde tosisa no émission noki répétition. Yango moni bayebisa biso tenue ya noir na boti bodi ya noir. Donc nde eza wana esika le roi de fois azwaka mpena temps ya kosola na bafanatike na ye, esika tovanda na bavie nanga mbala esombo, baartiste oyo bavandaka batika kosala, asomba 4 palais, batikaka koloba te. Oyo moto mosusu komelema te, bango baza bakopia nde le roi de la forêt. Donc baartiste mwa calme. Na remercier masa na ngai Fila Bongania, esika azali wana. Ye tozalaka ne trop na ndenge ya banixon boutique, na ndenge ya ba C17 Bola. Donc tozalaka ne mpena trop. Donc d'abord oyo alingaka nga, oza na besoin obenga nga, oza na besoin ofinga nga, ngai nandima kofinga mpo oza cope na nga. Donc numéro na nga, code ezalaka ya mwana na nga, kotia no 243 te, betaka plus ya Wuli Mushini 97 067 16 k 44. Donc plus ya Wuli Musheni 97 067 16 44. Là na profite directement na remercier bato basoutenanga nga. D'abord, Babi, la charité bien ordonnée commence par soi-même. À commencer par mon grand frère propre, archevêque Bem Lobobo na Paris, mais c'est zéro fainéant. Honorable Timothée Chimanga. Napesi bambote na Bruno Libuka Mbongo propre. Na remercier les représentants, voilà, ba panneaux solaires na Congo, MDD Business Fiso Ituku. Napesi bambote na le grand ye moko empereur JP Lumbala. Babi, le véritable déclarant. Na remercier mon colonel Frank Ilanga. Napesi bambote na PDG Malou Mavoka. Napesi bambote na Serge Makila, Babi Draga de la Monnaie. Napesi bambote makasi susu na ye moko président Golf Kizola, Dr Igi Malongi, président Mbila Kolo, président Don Alil. Napesi yo bambote ya Fredi Ngoma, napesi bino bambote le coutumier. Et puis na remercier su makasi bana na ngai Fatou, Ben Musheni na Prince Ley na mama na bango leader, napesi ye bambote. Et puis na remercier d'abord chaîne oyo, site oyo, et puis bosabonner. Na remercier nanu mama na biso Feza Alafu. La namoni Nela Bayaza, namoni Basara, namoni Bamirose, namoni Jojo Jojo Ise Jojo Ise. Donc et puis yo mpe napesi yo bambote. Merci beaucoup. Napesi mbote na Liza la Couronne, Liza la Couronne, bambote makasi esika ozali. Donc à remercier. Merci beaucoup, Papi le Prince, mwana mboka. Pe merci na bandeko nyonso batali biso partout na monde entier. Donc merci beaucoup à le big boss Michael Mingashanga Aigle Mutambongo, asomba lupango na Cité du Fleuve. Babia lipa na nguba te mpona kosomba lupango bongo, mpona kosomba appartement, pardon, na kati ya Cité du Fleuve. Donc le big boss Michael Mingashanga Aigle, merci. Vraiment na ndenge ozali kosoutenir Christian Vangoule. Merci aussi babi président Héritier Nkoy garçon BCBG, merci vraiment mpona basoutien. Sans oublier babi papa héros, hein? Donc papa héros, mon vieux Scotty Ndetani depuis la France, bambote na yo yango wana. Merci aussi à Fila Bongania, donc Amida Rosa, Amida Rosa, babi Fila Bongania aoliaka ye moko, Amida Rosa, mwasa pembe, patron, boss ya mboka. Fila Bongania aoliaka ye mo, biso tozolia te. Bon, esala yango vraiment mpe eloko te. Merci na ba fan club na biso nyonso na kati ya South Africa. Merci babi na président Kevin, le meilleur pan shop. Donc bato nyonso na kati ya South Africa mpona kopaye babiloko ya pale, oyo na paye plasma, oyo na paye bacanape, na paye soki nini ya ndako. Donc boleka bongo na pan shop ya président Kevin na South Africa, précisément na Rosentelville, Rosentelville. Et merci aussi à le big boss Kaska Sereka, na les champions, les champions mpe na South Africa, bavrai chéri, bagarçon frère, mpona komela mpena eloko malili. Biso tokende bongo na boîte ya les champions Kasereka, président Seva sola, mpena les big boss, osala vraiment kitoko mingi. Merci aussi à ma grande sœur chérie, Mami Vangu, pourquoi pas ma fille chérie, Liam Chris Vangu. Amfumu lengilengi betu tuyangaleli kedi ka kukomini bisele mbau batugeni mfumu inu kedi kushe. Ah, papa uki salisa bana bayalwangu mudilakena ambo YouTube Metro Makengo Television na Suisse ozoridu kwankunga mimbodi imateatre mwana mambodi landa YouTube Television. Salon Flori. Mama moi mwene mama mwene kuna yuyufuna. Roger mwana mama bala. Makanda boyigoyela ungeriki makanda boyigoyela. Ya fils lengi lengi. Ah, ferose yakine ferose ferose makangwe ferose makangwe, ah, Metro Makengwe. Shadombala. Ah, makingumba wele.